show hands. Na pesi batu yoso mbote ezika ozo yukanga sikoyo kubo nanga c'est docteur Manuel na solo bana centre médecine naturelle diebo na ngina loba eloko yo tali santé est important suko za santé malamu ozala vie moko ya kitoko suko za santé malamu te vie na yo akoma mulahite na centre médecine naturelle diebo Zambe azo sala malamu puna batu yoso batu ya la santé biso puna titima bango na santé médecine bon na mukolo yoso zamba matabe asopta biso na mayele denge de gozunga santé ya batu na nzela ya kisi naturel so ke ozo yokanga sikoyo ozo bela ozo kamala na nzoto na yo obomba malade na nzoto na yo te tango ozo bomba malade na nzoto na yo ozo bomba yo moko vina yo akoma mulaite toza angelute toza bato tozengeni ko bela pourquoi tozolia mukolo yoso tozomela mukolo yoso iloko tozolia tozomela malade akota na nzoto na nzela wana ba angelo babela kate pourquoi ba ngomba lia iloko tozolia te merci beaucoup tozi soki ozozwa titima sikama ko sokolo pankala tjadima ezate ata ozomela kisi moko ya mondele kisi ya mondele za bien maintenant ozomela mingi tjadima ezate luka meilleur na katna sant na katna kisi naturel luka maye na kisi naturel plante naturel o sangiza na traitement na yo wana okomuna santé na yo akozonga normal merci beaucoup okoki kozwa biso na Kasavuvu na Kishasha awa na commune Kasavuvu avenue Inzia numéro 2 okomi na Bitwa tuna Inzia avenue Inzia numéro 2 okoki kozwa biso na Ipene awa avenue Marie 80 uko zwa biso na Masina na Entrepôt de Congo avenue Mobutu numéro 12 na mosusu na Kinkole uko zwa biso na Kinkole na boulevard Muumba wana na Pembe hôtel Susupa merci beaucoup na Mongafula uko zwa biso na Mongafula na Arrêt Fulu na numéro 1 bypass na Prince wana na Matadi uko zwa biso na Matadi binga numéro ya biso to la kesayo isika ko ba ya biso na Matadi bazali uko zwa biso na Bazangungu na Bazangungu kuna uko zwa biso binga numéro ya biso to pisa bino numéro ya biso merci beaucoup kala mekite to kita na Boma na Mwanda na Lumumbashi to kita place wana merci beaucoup merci isika ozali ozoyoka biso okoki kotinda bongo pona biso to osepele pona produit ya biso okoki kotinda bongo ya biso bongo pona biso na Orange Money ya biso kaka to kotinda yo kisi isika ozali na Congo hawa atana ndebana ya Congo atana ndebana ya Congo to tinda yo kisi obangate merci beaucoup tana ezate pona ngai na bakisi na la kistabino awa azabele maintenant ezate na sola bango na koloba lingala lilo anglais te na gumi na kata ngongo hawa zaba asunga deja ngamo na sola balingala ngai ndamu kisi somla na malabo ngai o c'est anti hémorroïde plus ba de mingi ba yebe kisi oyo na Congo hoyo ni bala ya Congo ba de mingi ba yebe kisi yo kisi azabie mingi anti hémorroïde plus osala musala nini azosala musala étoilage ya inzoto itoaje ya makila itoaje ba intestin ba mrodi yoso askreti yoso ba sanité yoso na kati na intestin na yo abimizo ne ba libanda anti hémorroïde plus oyo ba tester na campus ba pesi biso bon résultat na kati na anti hémorroïde plus okomona flavonoïde na kati na anti hémorroïde plus isunga ba anus akangamba très bien ce que ça mobali ozoyoka oza hémorroïde sika nzo na yo fungami moni okoyoka faiblesse ya mobali mais somba kisi ya hémorroïde plus oyo ta ozomola flavonoïde na kati na hémorroïde plus oyo akozonga anus na yo akangama très bien na kati na hémorroïde plus ba moni kilon ba moni alcoholoïde ba moni terpenoïde ba moni polyphénol ba moni saponide ba moni polysaccharide ana kati na hémorroïde plus ba boma ba virus ba boma ba bactérie na kati na nzoto merci beaucoup ataza mwasi règle na yo kangami somba hémorroïde plus luka citron na mie kena kati omini ensemble omini règle na ya ko ya no mu pasi hémorroïde plus la kanga bango ba ascaris mususu ba mlamakila ba ascaris mususu ba sala mutu atonda mukolo yoso ayo ka appétit ta mo la hémorroïde plus yo ako makaris yo de banda okoka beti ko lia bien merci
merci beaucoup. Qu'est-ce que nous allons avoir? Bah tester na campus. Pour la mobali. Bla mobali. Bla biso mobali. Biso mobali. Oyo mobali bango comme pété. Force exam soutien quand na côté ya mobali na yo. Il regarde très bien. Ce que vous moni côté ya mobali na yo, ce qu'a faiblesse ya mobali. Aso la que ça malade moko songolo pankala. Asa quand na soto na yo. Faiblesse ya mobali ça malade te. Mais ce que qu'a faiblesse ya mobali. Aso la que ça malade moko songolo pankala na soto na yo. Il cause la hémorroïde, il humili, il cause la maladie d'infection, il cause la maladie de prostate, il cause la maladie de diabète, il cause la maladie de tension, il cause la ma claire réaction sur les cas bien té mais yaka bango on va kisi oyo ba tester na kati na campus ba bon résultat bon résultat na kati na ba kisi biso oyo na campus ba moni alcoholoïde tempaloïde ba bloko oyo et sont ba force à mobali très bien oyo dandeju ce que mélange énergie à mobali oyo dandeju au moni force à mobali ils ont non normal merci beaucoup oyo c'est énergie à mobali il y a marathon dans 5 ans de temps à ce que force à mobali ya mobali moni ya mobali très bien merci beaucoup yaka bango oso batako ya to la ça dengi no komela et oyo c'est 30 minutes action a songi ba force ya mobali dans 30 minutes na ta ya mobali très bien tant on ya wa to la ça dengi no komela merci beaucoup qu'est-ce que nous allons avoir pour une infection ya masuba ya yone monsieur quand na tester na quand na ngaleso nyoso na quand na makila yaka osomba kisi yo infection ta dege moko prochain na quand na nzoto soko ozotika infection na quand na nzoto na yo omimbo mazita yo ndamu soki afete ren na yo omoni vi na yo akoma musikate merci beaucoup yaka bango na stand dia bon so ba kisi ya version ya biso nzamba fia kisi ba infection na niveau ya comprimé azali ya maya azali merci beaucoup na kisi muzuzu awa kuna misu bato souffrir maladie ya misu yaka bango oyo tia kati na misu na yo tongo pourquoi oyo tia kati na mayo au tiède après oti na tongo mayo au tiède na pourquoi na maya sauce ya mafuta mbila mpina problème ya misu na yo ici la bramako kata na misu efia kata na misu fula kata na misu merci beaucoup plein batia souffrir maladie ya diabète na yo humilité yaka ce que diabète humilité quand tu na yo a compliqué ce na yo dû à kweza yo boyi omuni na yo omuni okeyi yaka bango atamba diabète na yo humilité yaka luka meilleur na kisi naturel pour na traitement ya diabète na yo ya kisi na diabète ya ndenge ya maya azali ya capsule azali na ndenge ya poudre azali yaka pour na traitement na yo humilité papa maman merci beaucoup dose la bino na kisi ya diabète ya biso ko sombati aimerait plus na osangezana kisi ya diabète wana merci beaucoup kisi mususu azali yawa ab de vie azali kisi moko ya seka na santi ya biso dans cette ab de vie à ça enforcer par organisme yoso à cela musala très bien ab de vie batu ya diabète sumba bakisi oyo batu ya faiblesse mbale sumba bakisi oyo batu ya obaso leba mukolo yoso sumba bakisi oyo batu ya tension sumba bakisi oyo merci beaucoup batu ya AVC yaka bango kuza kisi mususu awa puna tension on malade de tension c'est malade ya mutema peut problème ya mutema suka zo umela umela ko créer balade mususu kata nsoto na yo yaka puna traitement ya tension na yo tunaba kiza tension na niveau ya poudre azali ya mai azali batu ya kyste myome fibrome yaka bango na bato baso ko kababo tate yaka kisi binabila azali yawa ya poudre azali ya mai azali oyo la mikolo yoso oyo komila une fois par semaine oyo komila une fois par semaine tant ko bla oyo ko bimati dio komila bakisi oyo komila te tant ko somila kisi oyo aso konza ba myome ngona bakisi fa bivam mikolo yoso ata osale opération ya myome une fois deux fois izongi yaka awa bakisi oyo akokoniza ba myome ngona yoso ako limna zoto na yo merci beaucoup batia estomac tous la bino batia problème ya mino ode ya mino problème ya mino yaka ya poudre azali ya maya azale batia problème ya peau yaka batu ya AVC batu ya VIH batia sida batia VIH yaka so ba kisa VIH na bino na ab de vie na anti-hémorroïde plus na ba infection oyo sangisa ensemble au moni nangolo ya zambi makam virus aviation na ilimna soto na yo o batia obésité
bati ya obésité bo yaka so ba kisa bino o ya obésité na ya anti-hémorroïde plus na kisi ya o ya complément ça kisa ensemble pour obésité na bino o mona ko longola ba graisse ba mafata na nzoto na bino merci beaucoup okoki ko zwa biso na monga fula mukolo yo pour na 1 mois na arrêt fulu na santi ya biso to bandi examen gratuit yaka bango pour na 1 mois examen gratuit na bureau na monga fula na bureau ya biso na kinkole kuna na kinkole examen gratuit azali na pour na 1 mois to funga bureau na sikato ningi batibaye bato komi kuna bona opportunité pour na 1 mois kaka 1 mois examen gratuit na kinkole na monga fula. Merci beaucoup. Bati ya matadi to kitina matadi ba ya biso kana matadi na bazangongo. Benga biso to pita bureau ya biso ba ya biso numéro bango na matadi na bazangongo. Merci beaucoup. Suko sana na ba province mosusu na province mosusu na ne bada ya mboka oningi kisa biso yo tinda obanga te tinda bongo na yo pa ya biso. Biso to kutinda kisi iska ozali na province mosusu na mboka mosusu. Merci beaucoup. Zaba pabla biso yoso na santé malamu na inza tozali na monga vla tozali na masina tozali na ipen tozali na Brazzaville na commune ba Congo tozali place na benga beso mais na lebisi bien bino na monga fula na kinkole c'est jamais gratuit. Merci beaucoup de la bino ce que dingo koma ya beso benga beso nzamba pabla biso na santé malamu. Merci beaucoup mukolo malamu. Merci. Congolais et Congolaises, Bisika Guérison Ezali et Yebanaka. Centre de médecine naturelle, Dieu est bon. Zambé apesi mayele, pe solution yaba problème ya santé nyonso, nanzela yaba kisi oyo. Anti-hémorroïde pour la constipation, Mukongo Pasi, Ezobo Mabanyama, hémorroïde interne et externe, Ezo Sokola Nzoto Mobimba. Kisi infection pour la infection urinaire, infection génitale de l'homme et de la femme. Ezo Sokola Pemakila. Produit énergie de l'homme très efficace na 2 jours papa Azungi Mobimba. Et Bongo Marathon très efficace pour augmenter la puissance et la taille de l'organe génital de l'homme dans 5 heures du temps. 30 minutes énergie de l'homme amplifie la virilité et la grandeur de l'organe génital de l'homme. Chez nous, toute une gamme de produits yaba maladie lokola, carie dentaire, myome, kyste, obésité, peba maladie en dengue na dengue. Nos adresses, avenue Izia, numéro 2, référence résidence du fait président Kassavubu, non loin des ronds-points Victoire. Upen, avenue Marine. Avenue Mobutu, numéro 12, arrêt sans fil, entrée Petro-Congo, commune de Massina. Kinkole, boulevard Lumumba, numéro 70, référence hôtel Chisumpa. Avenue Bypass, arrêt Foulou, commune de Mongafula. Tozali pe na ba point de vente Kinshasa Mobimba. Na Brazzaville, nous sommes à Bakongo, rue Berlioz, numéro 151, en face de la police de Mpissa. Pour tout contact, 085 31 11 495 081 043 56 95. À Brazzaville, 06 55 56 286 2...